tondi lisusu nzambe tata na nkolo ya biso yesu masiya mpona ntongo kitoko oyo nkolo apesi biso mpo toyekola liloba ya nzambe. Nasepeli komona su na ntongo lelo mpo tokabula liloba ya nzambe lisanga. Alors tembe apesaki tokabola elongo na biso ezali na oyo babengi le choix to mpe kopona. Ezali teme moko eza un peu complexe mpona oyo etali kopona partenaire. Eza ya eloko moko eza mpenza mwa pasi mwa moke, me na ntongo lelo tokoyekola mwa moke ndenge nini bandeko mosusu basalaki bashwa na bango. C'est vrai teme yango tokokabola yango na mikolo mibale. Tokoyekola lelo ndambo mpe lobi tokokende osilisa mateya na biso na mwa ntango moko bapesi biso tozosalela ntango. Alors nasepeli tokabula lelo liloba nzambe na oyo etali le choix na mokanda ya Genèse na chapitre nango 13 kobanda verset 1er kino na verset 13. Genèse 13 kobanda 1er tina 13. Alors kuna Bible ezotalisa biso mwa moke lisolo ya Abraham. Tobi malamu oyo Abraham azali tata ya kondima. Alors Bible ezotalisa biso ete nzambe abengaka Abraham pe amemaki na mikili ebele. Alors tango nzambe amemaki Abraham na mikili ebele, Abraham azalaki pe accompagné na neve na ye Lot. Alors sima kosala mibembo ebele bazongaki, tango bazongaki esengelaki na bango bakabwana. Po Abraham azalaki na bilaka oyo nzambe atia na vi na ye, mais bilaka wana ekokaki jamais kokokisama aussi longtemps que Abraham azalaki na neve na Lot. Alors nzambe a occasionné kokabwana na bango, atie conflit entre ba berger Abraham na ba berger Lot. Alors tango ekomaki na mato ya Abraham amonaki non fallait bakabwana. Alors tant malinga bakabwana, Abraham asepelaki apesa privilège et pa ya neve na ye ya sala choix. Esikani asepeli ko vivre. Alors abengi alobi tala mboka eza liboso na biso, tala mabele eza liboso na biso. Alors yo pona. Soko ke na gauche ngala ke na droite, soko ke na droite ngala ke na gauche. Alors Lot Bible elobi na biso ete atali esiko ya sepelaki nango, amoni kombe eza kitoko, asepelaki akende na ye na koto ya ponaki. Na kosepela otanga yo mona ndako po koma mpe motangi. To pe na sunga yo mwa moke totanga ba verset mibale. Verset 11 kino na verset nango 13. Totanga comme ça epesa yo mwa moke likanisi ya oyo tozo loba. Genèse chapitre nango 13 kobanda verset nango 11 kino na 13. Bible na biso Lot choisit pour lui la plaine du Jourdain. Il s'avança vers l'Orient. C'est ainsi qu'ils se séparèrent l'un de l'autre. Abraham habita dans le pays de Canaan et Lot habita dans les villes de la plaine et dressa ses tentes jusqu'à Sodome. Alors Abraham a pesi neve ne chance ya pona. Yaponi esika ya bia monaki tokolo balokola plateau de Bateke. Amoni kuna eza plat, en tout cas mabele eza malamu, kuna facilité eza pona osala bilanga na posa na toka te na mata na ngomba te. Alors linga sala choix moko eza facile. Alors yo moto sa na posa osala choix esengi lotala malamu. Pona ne lingo pona mwasi wana. C'est tout simplement parce que baza na famille moko peut-être baza na bozwi facilité zali okoma riche tope nini. Peza na bat musu babanga okota na ba famille musu pa non, so na koti na famille elukanga na koma Moïse na bango. Elukanga na koma libérateur. Tika na ke na famille ya pété. O esika ke basala déjà baza na nyonso. Mais Abraham aponaki oyaye mususu. C'est vrai ngombe zalaki, c'est vrai nyonso zalaki, ba difficulté zalaki, animaka comme libérateur ya famille moko pauvre, animaka zala bien kota zo kende, mais l'autre salaki choix mabe. Alors na tonga lelo na sunga yo, elenge mobali yo mto na posa choix, okeba pona osala choix. Na kosenga peut-être obonde la nzambe apesa yo capacité komona. Parce que nzambe apesa yo capacité komona, na ebe to monaka. Peut-être que comme tout na amenga na monaka na za aveugle te.
c'est vrai oza aveugle te mais nalingi nzambe apesa capacité omona musika apesa misu oyo kokomona oyo emonaka te soki totali na mokanda ya Jérémie Bible elobi na biso ete nzambe abengi Jérémie nzambe azosola na Jérémie atuni ye alobi na ye na Jérémie chapitre nango premier kobanda verset nango 11 kino na 13 Jérémie premier 11 à 13 nzambe abengi Jérémie atuni ye alobi Jérémie alakisi ye makambo ebele alobi omoni nini Jérémie nkolo tala na moni boye epi nsima nzambe alakisi ye so makambo ebele atuni ye Jérémie omoni nini alobi te nkolo tala na moni boye nzambe ayebisi ye Jérémie tia bien vu alors toza na problème na komona soki ozomona malamu te okosala mpe shwa malamu te mokolo mosusu bamemi tata moko mpe ya yesu abondela mpo na ye yesu abondeli mpo na ye yesu atuni ye soki amoni alobi maître namoni kasi nazomona bato bazotambola lokola banzete yesu azwi ye lisusu asimbi ye mpo na mbala mibale tata wana alobi sikoyo namoni malamu c'est vrai frère omonaka moza na posa ya tusha mibale ekosalisa yo mpo pona mwasi ya bien omonaka me yebisa nkola atushe yo nkola afungula miso ya molimo oyo kokosala ete omona odela ya oyo omonaka ntango tata azwaki tusha mibale ya mokonzi tata amonaki malamu eza tushe oyo eza nango posa sino soki ozwi tushe wana te ekozala mpasi mpona yo kosala shwa moko oyo ekozala malamu totala lokola ndeko na biso Jacob azalaki kosala epai ya bokilo na ye me oyo azali mpe noko na ye alors ntango Jacob akei asali pendant 7 ans plutôt asali noko na lobi salaire nini nakopesa yo malgré oza parent ebibelobi na biso Jacob asepelaki ete bapesa ye Rachel moko ya bana noko na ye esika mpe makambo ya bitwiri bandaka yango wana alobi apesa ye moko ya bana ya noko na ye asepelaki na Rachel po Bible na biso ete Rachel était belle de figure était belle de taille alors mais ntango Jacob asali pendant 7 ans mokolo esenganaki bapesa ye mwasi badonne changer bapesi ye yaya na place aleki alors na ntongo azongeli tata bokilo alobi me ndenge nini opesi nga yaya na place aleki tata bokilo yebisi ete na kutimi na biso ezalaka fo yaya bala liboso leki abala nsima alors soki olingi sala na yaya une semaine apres na kopesa yo leki me oyo asire nga ke okosala susu 7 ans mpo na leki oyo na kopesa yo Jacob tellement alingaki Rachel Bible elobi 7 ans wana ya mibale asalaki amonaki yango lokola 7 jours mpo alingaki ye mingi kasi eloko nangi toyekola na vie ya bato oyo to ya ndeko oyo Jacob atalaki kaka beauté ndenge Bible elobi na biso ke beauté ekosaka tokoyekola yango na lobi lisusu parce que teme oyo tokabola yango mikolo mibale Bible elobi na biso beauté ekosaka yatalaki beauté ya Rachel belle de taille belle de figure amoni ete non ça suffit. Et Rachel était belle de taille et belle de figure, mais Dieu l'a rendue stérile. Qu'on l'a pesi makoki ta kozwa bana. Mais entre-temps, Léa ou azalaki na ye ki to côté, mais Dieu l'a rendu fécond. Alors, tant que yolingo sala choix, il faut yeba ba conséquence nini et kolanda choix yozo sala. Puis le connu c'est na ba conséquence nango. Yango na lobi malamu to na posa avant to sala choix to yebisa nkolo afongola biso miso. C'est vrai frère omonaka moza na posa tusha mibale loba nkolo na tongo lelo na posa tusha mibale po tusha mibale ko permettre yo
ozala na makoki bakapasité ya komona mosika. Mais soki ozotusha mibale te okende osala choix oyo ekobetela baproblème. L'autre aponaki amonaki eza lokola plateau de bateke, amonaki eza facile à cultiver, mais finalement choix ya salaki esika asalaki yango ekomaki Sodome na Gomorre. Nzambe asukaki na kodétruire yango. Mais et pour autant choix Abraham asalaki kopona okende na Kana esika oyo miliki ezali esika mafuta nzo ezalaki. Mais ne bandeli ezalaki oyebana te ke koto oyo mafuta nzo ezali koto oyo miliki ezali. Alors na ntongo lelo nasepeli nazala mokuse mpona aider yo comprendre na likambo etali ya choix. Likambo ya choix eza toute une vie. Alors soki orate yango okomema mokumba moko éternel. Yango wana yo jeune frère, yo jeune sœur, plutôt ntango nano bobalani te, ntango toloba choix, c'est vrai mobali moto alukaka mwasi. Mais mwasi mpe aza na makoki, aza mpe na décision ya kozwa. Ekoma mpe na basi mosusu bango bakoma kobala mibali. Yango na bino bobalaka mibali, boyeba mpe ndenge osala choix. Nzambe asunga yo o comprendre. Po soki bosali choix na bino mabe, vino ekoma calvaire. Ekoma pasi po se débarrasser na choix ono sali. Finalement, conclusion, te mwasi aza ndoki. Po de seule esquisse, oyo toko kabwana lelo ekoma ko kabwana, tokoma kabwana basi, mwasi aza ndoki. Po yebi question na pesi esquisse wana, peut-être bato bako comprendre ngai. Te mobali aza na milieu mabe. Eza likambo ya choix. Alors yo maintenant osali choix te, ololobi akize mwasi ndoki to mobali ndoki po kima ye ekozala malamu obondela. Nzamba fungolo miso. Peut-être bosi bobandaki relation mo boy. Nende ko moka mwasi, nende ko mobali. Mais ekoki te kaka bobalana. Nkola ko fungolo miso lelo po comprendre que na nzela wana ya zate. Pourtant on comprend que na nzela wana nkola zate et ko permettre obima afin comme calvaire. Avant libala wana bongo ma Sodome na Gomorre o mikimila. Ce que ça possible. Tika nzamba pambola yo, na tonga lelo bondela. Nkolo fungolanga miso. Na mona lokola Jérémie. Nzamba lakisi ye biloko ya lakisaki ye. Atuni Jérémie moni nini. Alobi nkolo na moni oyo. Nkolo ebisi omoni bien. Alakisi ye pona mbami bale omoni nini. Na moni oyo. Nkolo ebisi omoni bien. Mais tata oyo nkola touché ye pona mbali boso ozo mona nini. Te nazomona bato bazo tambola kasi lokola banzete asengaki azwa tusha mibale na tonga le na lingo zala mukuse pona kobisa ozo bondela sikoyo oyebisa nkolo atushe yo na tusha mibale pozwa makoki ya komona lisusu tika nzamba pambola yo.